d'une manière illicite. Bon wana je ne le maitrise pas mais ekoki kozala entre autres soit bazwi yango mpe à l'exterieur du pays, c'est une probabilite, soit toujours ici na mboka à travers les agents ya ceni. Nga nayoki, j'ai un temoignage d'un candidat oyo alobi ke ye bato ya ceni nde bayaki ko proposer ye machine bango moko. Maman Dorcas vraiment nayebi ke mosala ozosala eza na mapamboli mingi parce que meme Nzambe ye moko alobi ke azali Nzambe ya ba mama oyo bakufela mibali, bana oyo bakufela baboti. Alors meme ngai maman Dorcas secret na ngai nalobi yango na emission, ngai nakangamaki mingi na ba mama wana, ba mama oyo baza delaisse, mobali aza te, ba mama veuve, nakangamaki na bango, bango nde basali nga, mabolongo na bango ezalaki na se jour et nuit bazosambela Nzambe sunga papa Blaise abima depute. Eza neti mama Dorcas, Nzambe asala biso grace tango tokokoma on n'hesitera pas avec papa Elie. Soki tozui mutu neti Gentiny Ngobila qu'est ce qu'il manque? Gentiny Ngobila soki aza millionnaire te il doit etre un milliardaire. Toke kokutana na candidat depute ya commune ya Makala, aza moto ya udps 100%. Toke koloba kosolola na ye mwa moye nyonso azali koleka na mboka na biso ya tricherie. Bino moko boyokaki yango dejà, mais tozolobela mpe lisusu mwa moke na makambo nyonso ya nani Israël Mutombo alobaki lisusu ake 2 jours oyo 1 heure 4 heures Botambola te tozoloba moyen kaka ke tokende partager na mwana mboka lisusu apesa mwa ba precision bokoyoka ye na micro na biso tokosuka kaka wana te toko developper lisusu aluka nanu moyen ya ko preciser bana makala lelo oyo soki azui akovanda na makala to akovanda na ye te yango nde likambo tokende kokutana na mwana mboka lelo bonjour ndeko. Bonjour papa Elie. Honorable. Wana wana eza dejà prophetie hein. C'est ça. Oui, amen. Nandimi yango. Nzambe asala mpo na biso. Kobosana biso te quand même. Non, oyebi na vie eza batu mosusu eza pasi po obosana ye. Eza ndeti le president de la republique eza na batu oyo natala video moko na ba masta na ye ya chic Bazo sala ba blagues oyo ba banda kosala. C'est à dire les bons moments oyo tolekisaka na batu etikalaka grave dans nos caboches pour toute la vie. C'est ça. Eh mutu nioso te na vie babosanaka ye facilement. Voilà merci est ce que okoki komipesa penza kombo na yo mobimba liboso ya balandi na yo? Merci beaucoup kombo na nga ezali monsieur Kiafuka Mavinga Blaise. Wana kombo na nga mobimba. Opostelaki comme depute? Oui vraiment nzambe asalaki nga grace nazalaki aligne comme candidat ya udps na circonscription ya makala donc na deputation provinciale na commune ya makala. Mais ba publie jour nini? Bon publication jusque là on attend omoni actuellement avec les reseaux sociaux eza na batu mosusu ba aventurier ebele akovanda na ye il conçoit un programme a signe pe ceni a publie bino pe bozeli c'est comme la journee d'hier lobi ezalaki le 12 tozalaki biso nioso en alerte tobandaki kozela publication mais or que Ezalaki date moko officielle te oyo ewutaki na ceni. Donc jusque là la ceni nous fait attendre, on est patient, on attend. Jour ekozala officiel oyo ceni akopesa ndenge apesaki ya president de la republique, tokozela toujours toyeba sort na biso eza nini. Est ce que ndenge ozo mona ceni azo wumela azo landela ba ndeko bazo continuer kokata pe ndeko nanga alobaki très bien alobi mwa liste eza mwa molayi. Bazo landela bango to. Eza eloko moko eza na se nango wana. Bon, sincèrement, ce qui est vrai, omoni, mpona président de la République, vote esalami le 20 décembre. Dans quelques jours, bah, le résultat provisoire était là, parce que bazalaki mingi te, il n'y avait que 24 candidats. Mais soki opesi ko na législatif, omonaki na les nationaux, ce sont des milliers. Soki ozwi même les provinciaux, ce sont des milliers. Donc c'est un travail qui n'est pas facile. Bon, sûrement, bon, nayebi te, je ne suis pas l'agent de la CENI, mais tant qu'analyste politique, on peut bien analyser que la CENI a encore des travaux à effectuer pour que apesa un bon résultat de la part de la population et déranger te. Donc dernièrement, nalandaki déjà bapubliaki baparti oyo ekokisi baseuil. Après, l'autre étape eza sikoyo barépartition ya basiège. Donc il faut basala barépartition ya basiège. Donc je pense que les résultats ekozwa susu temps molai te. Peut-être avant prestation ya sûrement mokonzi ya mboka, ekozala déjà fixé par rapport ya barésultat. Me tomonaki bandeko mosusu basengaki démission ya nini, nani, gouverneur ya ville ya Kinshasa adémissionné. Oui, c'est évident. Il faut démissionner. C'est évident, il faut à démissionner et il n'est pas le seul. Baautorité nyonso ya mboka oyo bapratike tricherie pendant bamakonomi oyo bazomérite des sanctions sévères. Nalandaki même association Apokine, association des professeurs de l'université de Kinshasa, basalaki réunion, ils ont décidé à ce que tous les professeurs oyo bazalaki cité na bamagouille wana, na babavure wana électorale, bazala radié na liste ya baprofesseur, parce que c'est honteux soki na mboka na biso motu ndeti gouverneur de la ville de Kinshasa akomi, il est à la hauteur de tricher. Ye azalaki na Funa, azalaki na Funa. Ce qui s'est passé dans une école à Makala, école Roi David, c'était gravissime, gravissime. C'était une tricherie orchestrée par le gouverneur de la ville. Nga batémoin na nga babenganga pendant 2 heures, bazwa école wana en otage. Ce qui s'est passé là-bas, c'était catastrophique. Alors Miyibi batie eloko te, bakimi yango. Centre yango oyo, centre yango oyo ya Roi David, yango oyo, yango oyo, Roi David, Roi David centre yango oyo. Bozobelekaki awa, eza misiki bozoba. Centre oyo vraiment eza mpasi, honorable, eza vraiment mpasi. Mambo eleki awa, c'est pas normal, c'est pas normal. Basia mosala mabe ya mabe, basia mpena mosala mabe. Honorable, rapport ezoya, rapport ezoya, toya palin. Centre oyo loko ezalaki ya kobatama, mabe eleki awa na ndenge ya mabe. Donc depuis na banda kobenga bino, napesa rapport depuis jour wana. Donc telefone ya Daniel na Cordon John yando oleka te. Na insistaki, nabengi yo moko, me yoka mama mosusu alela. Mama, aloba. Papa, toza awa na avenue Kimbandi, na Selembao awa. Na Roi David. Na complexe scolaire Roi David, na commune ya Makala awa. Toye awa to ebanda na vote, trucage ezalaki makasi awa, trucage ezalaki awa. Donc moyen kutu ezalaki te. Tozalaki abanda lobi, biso batema mpo tozwa barésultat. Barésultat wana bavandisi biso ati 22 heures. Tozalaki awa, barésultat malungu ebimi te. Babimisaki kaka 3 salle, bato nyonso babimi ba 1 1 1 1 1 1 1 1, kaka deux personnes baye kozwa bavoix ya makasi makasi. Babanda bande kozesa so bokende lobi na ntongo, boya kozwa barésultat. Toye awa, awa ata eloko moko eza te, awa nyonso vide. Ata mutu moko aza na ye te. Bango nyonso Bango bakimi. nyonso baza te, ata résultat ata moko te awa, ata mutu moko aza te. Toyebi te sikoyo tokosala ndenge nini na makambo nyonso eleki awa. Ok. Honorable, oyoki témoignage. Donc centre oyo eyindaki fort na même bapolicier na bango moko bachef de centre awa babomanaki, masasi enga kobeta donc na butu wana. Donc bavie na biso vraiment kote oyo ezalaki ya danger, mais autrement osala eza te. Rapport ekóma toujours, bino moko boyebi ndeni bo. Bien sûr, omoni, UDPS ezalaki très bien organisé. UDPS d'abord, hormis les témoins, UDPS avait déployé les témoins dans tous les centres, dans tous les centres. Ceux qui nayebi que vous êtes un journaliste d'investigation, un journaliste de terrain, okomona na babureau de vote, il y avait des gens qui avaient porté des gilets bleus, bazalaki na babadge. C'était les témoins de l'UDPS ainsi que les superviseurs ya UDPS. Nous êtes basuperviseur ya UDPS, bazalaki, bon, parti apesaki bango batelefone ya sika, baandroid. C'est pour permettre la communication entre basuperviseurs et les candidats, entre les superviseurs et les autorités du parti. Ntango opération wana ezosalama na Roi David, on m'avait saisi, babengi ngai ke voilà ce qui se passe ici, autorité ya ville ya yawa aye na basoldat. Depuis akotaki awa, on ne comprend rien. Il a traîné tous les témoins bazalaki dehors, babimisi bango libanda. Alors même la population commençait déjà à réagir. Ntango basilisi, bakoti na bureau ya chef de centre. Ntango bakoti na bureau ya chef de centre kuna, ils ont encore pris quelques minutes. Ntango babimi, ntango babimi. Eza nde moko na bandeko nde balobaki Charles Butamuta banda kolinga na batémoin ya bandeko mosusu na kati. Évidemment, eza pratique moko esalami na bacentre ebele, kaka na Roi David te, eza na baekole ebele yango. Moi je peux dire ceci, hein. L'élection oyo, nous allons tirer beaucoup de leçons et il y a beaucoup de failles à réparer pour les élections à venir. Moi, je peux proposer comme ça na CENI, les promoteurs, bapromoteur ya baekole oyo baza bacandidat, il ne faut pas installer des centres de vote dans leurs écoles. Là vraiment, moi je suis très contre. Moi je propose à la CENI bavote loi wana. Soki oza promoteur, centre ekozala na école na yo te. Pourquoi papele? Parce que c'est le promoteur, ye nde, c'est lui le supérieur hiérarchique ya école wana. Ye moto azogérer préfet, directeur, tous les enseignants. Ok, la loi de la CENI dit, soki baye na école, la majorité des agents ya babureau de vote, ya badev, ekozala baenseignant na baprofesseur oyo baza wana, qui sont gérés par les promoteurs. Donc il suffit apesa bango kaka injonction. D'ailleurs, les agents de cette école là, ils ont tout intérêt que bamanœuvrer afin que promoteur na bango abima député. C'est pour leur avantage. Évidemment, batingi pululu yango, ils ont pris bacharles Mbutamutu. Soki tozwi na Makala awa, il y a un monsieur là, si c'est Kandolo, na école na ye, tozwi mpe barapport ya bien te de la part de nos témoins. Il y a une école na Ngamangana aussi, il y a eu des histoires oyo eleki wana, toujours na Makala, toujours des promoteurs ya baécole. Donc la CENI, je sais que les autorités baolanda vidéo oyo, vraiment prenez acte de ce que j'ai dit. Oza promoteur ya école, si tu es candidat, ton école ne sera plus classée parmi les centres de vote, mpona koéviter batricherie en outrance. Oui, mwana mboka Blaise, est ce que makambo ozoloba eza na mwa bapreuve ya makambo yango? Oui, bapreuve ezali, parce que le même jour Tosala video, ekosala meme mwa video ke te bayi moko ba. Bon, le même jour, ntango ndeko l'ancien gouverneur de la ville, ntango ayaki na école Roi David, nayebi ke bana Makala oyo bazolanda ngai, baoyo bazalaki na école wana mpo bazolanda ngai, je pense que place baza au courant. et conscient na makambo nazoloba. Donc ye soki ba disqualifie ye, il y a beaucoup de preuves. Le même jour wana, ils ont sillonné dans plusieurs centres, bakaboli bambongo le même jour ya vote. Eza strictement interdit. La loi électorale dit ceci: après le vote, soki après soki basali dépouillement, donc soki vote esili, basalaka dépouillement, il faut afficher les PV de résultats na baliboso ya babureau, ce qui n'a pas été fait na école wana Roi David jusqu'à présent. Naza na video, omona le jour suivant ya vote, batémoin bake, barésultat eza te. Donc tellement déjà il y a eu des manœuvres, bapopulation oyo, population oyo eyaki wana, baavisaki bango, bayebisaki bango ke soki awa tomoni barésultat clair te par rapport à ces deux personnes, c'était ndeko Gentiny Ngobila na candidate na ye ya Makala provincial ya Makala, bango mibale ebi, soki kaka tomoni barésultat clair te, ekolo oyo tokobuka yango. Je vous dis, jusqu'à présent barésultat wana baaffiche yango te. Siko na ndenge ozomona nasi ya mbutu, motu mpenza kozala na Makala te, akake yo ozwi, yo ozwi te. Bon, nga soki nazwi te, je vais maintenir, je vais accepter ma défaite. Et je suis très sportif. Toza 108 candidats. Bon, tozovise siège moko. Makala, Makala ezaka na kiti moko. Donc parmi les, donc 107 candidats bakokoya, kaka moko nde avanda na kiti wana. Si c'est la volonté de la population, bamoni ke non, ndeko Blaise, ce n'est pas ton temps, baponi moto mosusu, je vais maintenir. Esami motema mpasi mpe mutuka mpe. Bon, ça, non, ça fait mal. Non, ngai nateki mutuka te. Ngai nateki mutuka te. Ngai nasali campagne na ngai, je n'ai pas mis beaucoup de moyens en jeu, mais bato baportaki ngai à cœur. Les Makalois m'ont fait confiance, les Makalois m'ont soutenu sans condition, sans polo, sans mbongo, mais balobi ke tovote yo po olobela Makala. Ezalaki partant ya souci. Mwana mboka Blaise, lelo soki ke Nzambe asungi, ozwi, ese okoki na Makala te, okoki kozwa lopango na Bon, omoni question wana, batuni yango mingi pendant campagne. C'était, eza na bavideo, omona yango. Blaise Mavinga yo numéro 5D. Numéro 5D. Blaise Mavinga yo numéro 100. 5D. Ya Makala. Bovote bivota vota te, oyo baya bakenda. Bato baoyebi soki tovote yo, bakokima biso te. Papa Blaise, tokovote yo, tokopesa bavoix, ata tozwi eloko na yo te, tokopesa bavoix, mais okokima biso te. Je peux regarder le rétroviseur. Soki nazongi na vers les années 2006, il y a eu des élections qui ont opposé, les élections qui ont opposé UDPS. Tozwaka mbela ya papa Etienne Tshisekedi, tokendaka na makonomi te. Alors il y avait la guerre entre MLC na PPRD à l'époque. Alors il y avait une dame, nga naza na avenue Mbaya, soki okiti kaka boye na mwasi wana kota Kalamu, la dame habitait là. Elle s'appelle Mama Timba Rose. Mama Timba Rose, elle n'avait rien, elle n'était pas richissime, mais azwaki soutien ya population oyo basalaki ye confiance. La population lui avait accompagné, bapesaka ye bavoix, alekaka député. Ntango aleki député, Le mal qu'elle avait fait aye ko quitter Makala. Alors aujourd'hui la dame ne sait plus venir à Makala asenga ba voix. C'est comme moi. Moi j'ai une grande vision. Moi j'ai oui, aujourd'hui je vise l'assemblée provinciale de la commune de Makala pour na défendre bana Makala. Mais vision na nga eza mosika. Soki nake au-delà ya assemblée provinciale, je vise le ministère. Je suis ministrable. Pourquoi pas nakoma ministre ndenge pe ba bandeko mosusu ya Ligue des jeunes ya udps bakomaki ba ministres, ba PCA, ba DG. Nous avons toutes les competences possibles. Merci na eyano na yo. Nayebi ke bato nyonso bazolanda biso na chaîne na biso ya Mosakoli Chako TV bazozwa deja, bamosusu babeta maboko, mais bamosusu babeta maboko te. Comment ça? Bazobeta maboko te? Ah ok. C'est ça. Ah mais bawana oyo bakolinga nga te, bamiyebi. Bon, c'est comme ça. L'unanimité n'existe pas. Bon, il y aura toujours un camp. Eza na bato ebele, ntango baotala nga boye, balobi: voilà molobeli na biso ya Makala ye. Je vous dis, ndeko Eli, ntango nazosala campagne na ngai, nga nasalaki campagne moko de proximité na bandako. Namonaka ozwamana na mama moko boye mokolo. D'ailleurs, pendant ba pré-campagne. Lelo soki mpenza tokomi honorable mpenza, bakare ekomi oyo te liboso ya lopango awa, ese okoyambana na bamama na lisusu? Bien sûr, wana eza secret na nga. Nga ntango nazokende pa bamama wana mikolo, bamibange, bamama ya ba 100 ans, il y a une maman ya 100, 106, 106 ans. Bamama là, elle est vivante jusqu'à présent. Une maman, ntango naketali, alobi: a ngai baabandona nga, mwana na ngai etala ngai. C'est une maman oyo ezaki biso. Balandi. Baye. Ah bon, ezalaki secret na ngai. Bénédiction na ngai euti wana, bamama veuve. Il y avait une grande activité oyo tosalaka na terrain missioni. Ezalaka à l'occasion de la Journée internationale des personnes âgées. Ngai naluwaka 9 Sprinter, 9. Namemaka ba plus de 300 mama veuve oyo namemaka, tokendaka na bango na terrain. Après quelques jours, bapesi ngai prophétie. Bon, pas une prophétie, mais ezalaki révélation. Nzambe alobi: boyebisa papa Blaise Kiafuka acontinue kotravaille na bamama. Yango ngai natikaki bamama te. Donc, parmi les grandes actions, les actions de grande envergure oyo ngai nasali na campagne na ngai, je me rappelle, eza journée ezalaki presque à la veille ya fin ya campagne, nakabolaka maputa epa bamama. Balobaki bamama oyo il faut bazwa elembo. Le peu d'argent qu'on avait, totiaki yango AG. C'était moi avec mon ticket gagnant. J'avais un ticket gagnant, son excellence Nixon Nzinga, que je salue à passant. Il est aujourd'hui promu ministre ya hydrocarbures na Congo Central, mais nayebi ke tozoviser national. C'est ça, papa Blaise, merci na biyano na yo. Lelo oyo, papa Blaise, soki ke yo lelo na parlement, eloko nini okoki kosenga liboso mpona Makala, to nini okoki kosala? Mpe député atongaka na ye te, député alobaka nde. Évidemment, en principe, député atongaka te. Député alobaka, akoplaide pour la cause ya communauté. Moi, je suis le défenseur des droits communautaires. Place oyo pont eza te, nakokende kosenga na baautorité ya mboka: botiela biso pont. Place nzela eza te, ngai nakokende kosenga: botiela biso nzela, botongela biso bainfrastructure moderne na Makala. Eza eloko ngai nakosenga. Mais na contexte actuel, eza faute ya ba nos aînés, baprédécesseur na biso, bato bazalaka badéputé avant biso, bakolora députation déjà na mbongo ekoma ke c'est souffrant. Surtout ndeti nga, je suis candidat. na circonscription ya Makala, na postuler na Makala, nazo vanda na Makala, ce n'est pas facile. Il y a des doléances, eza na bato bayaka awa, moto azobela oya na nzela ntango ozoleka. Soki nabimi awa mpo nakóma na arrêt, je vais rencontrer des gens, chacun a ses problèmes, chacun a ses doléances, mais on n'en peut rien. Ce qui eza le peu que tu as, il faut partager avec eux. Yango mpe esali force na ngai. Baomonaka moto avec le peu qu'il gagne, azopartager, et quand il en aura beaucoup. Mais nga na priaka toujours, je me dis que Dieu me donne beaucoup de moyens afin que na partager na bato. Papa Eli, surtout la commune de Makala, il y a beaucoup de soucis. Côté eza Makala moko évolué, mais soki namemi yo neti na balikolo ya Makala kuna, ya kati, vous aurez les larmes aux yeux. Eza na bandeko mosusu eza ke azoluka mosala moko, bafuta ye ata 50 000 francs, azozwa te. Azozwa te. Mais moi aujourd'hui, soki Nzambe asali nga grâce, j'ai des moyens, je dois penser à ces gens là place oyo eza ke il y a une demande, il y a un souci, il y a un besoin. Soki naza na makoki na niveau ya gouvernement, si ça traîne, je peux bien le faire. C'est comme lui-même, le président de la République, l'a déclaré na Top Congo, que badéputé, il suffit moto ayebaka ke oyo député, badesiderata, tout, tous les problèmes qui surgissent na quartier, na contrée wana, on veut voir le député, hein? Toyebi ke ebele ya bato bayaka na maloba wana ya sukali mpona koloba liboso ya bandeko bakopona bango. Esika basuka lelo na nga na yo, eyebi kaka bango na bato bavotaka bango. Eloko nini ozomona nano ya liboso to ya mibale lisusu oyo ozomonaka ete bana Makala baza kotungisa nango makasi, oyo efuti motema na yo ke okende na parlement? Eloko nini etindi yo dede na Makala, ndenge obotami awa na Makala? Nini eza kosala ke Makala ezala nsima? Et puis na bakonzi ya mboka, okosenga bango nini? Na bakonzi ya bapolicier, bagénéral na biso, nini okoki kosenga bango? Pe makambo oyo ya Makala eza trop epa ya bato Makala kuluna. Donc Makala bakotaka yango soki kaka bazwi motu moko boye, batie yo, batie moto wana, batuni oyo akozala mwana commune nini. Makala. Oyoka Makala. Soki nyonso ya Makala mabe Makala. Soki Makala te, Bumbu. Oh là là. Nini mpenza okoki kosenga epa bakonzi ya mboka bongo kozala na parlement? Vraiment, eza question moko très vaste. Nangai nabanda nano eloko moko. Olobi ke bato ebele baloba kaka boye, hein, des paroles succulentes, baparole moko ya flatterie. Soki bavote ya kimi, omoni bato oyo bayaka ndeti mobali azolinga mwasi, akoyeli maloba kitoko: "Ngai nde soki nazwi yo, nakobongisa yo, nakopesa yo le bonheur du monde." Bato ebele bayaka bongo. Une fois bavote ye, akimi. Ngai premièrement nazoloba ngo que je ne souhaite pas quitter la commune de Makala. Souci na ngai ezali na bapasi na bisengo, navanda na bana Makala. Nde nalobi ke le peu, soki nakobanda ozwa 100 $, na partager avec des mamans, bamama oyo bazoteka bamakala, bamama oyo bazosouffrir. Il y a déjà peut-être on va parler sur ce point là, mais ma parole d'honneur que je peux donner aux habitants de la commune de Makala eza que une fois que je serai élu, j'habiterai Makala, je serai avec vous, je vais compatir avec vous, je peux trouver solution pour le développement ya Makala ensemble. Na bakonzi ya Alors, police. Na bakonzi ya la police. Pe balobi ke te, Makala sous-ciat eza te, tututu biloko. Oui. Mais ntango Non. nakoti, namoni quelque sous-ciat. Non, basous-ciat ezali. Basous-ciat ezali. Mais jusque là, il y a des coins où ils ont nécessité d'installer ba sous-ciat pour renforcer la sécurité. Parce que il y a des gens, bakuluna. Mpo bazokotela bato na bandako avec des machettes, soki bakoti, babotoli bino mbongo, babotoli bino biloko, bake nango. Alors il faut renforcer la sécurité. Omoni, l'insécurité na Makala, il y a plusieurs facteurs oyo ezosalaka insécurité ezala. D'abord, toza na problème ya courant. Omoni, place molili ezali, ça se passe beaucoup de choses, beaucoup de mauvaises choses. Baopération ebele esalamaka na butu parce que molili ezali. Yango moni alobaki ke parmi biloko oyo ngai na kosenga, oyo eza primordial na bakonzi, na kosenga désenclavement ya commune ya Makala. C'est-à-dire quoi? Nous devons avoir des routes vraiment mpona la police. Basous-ciat, ndenge na bando olobaki, on a des sous-ciat oyo eza installé par-ci par-là, mais eloko tozodéplorer eza manque ya professionnalisme dans les chefs de nos policiers. Eza na baunité oyo baza koopérer bien, comme bandeko ya pire basalaka mosala na bango très bien, mais eza na unité oyo ezodéranger bana Makala, eza GMI, unité oyo GMI. Mosala mabe. Je me demande, nayebi te, bapolicier wana, est ce que ils ont été réellement formés? Est ce que bazwaki réellement formation? Est ce que bayebi réellement mission ya la police epai ya bapopulation eza nini? Mais franchement, je doute fort, parce que baza bapolicier moko oyo baza na déontologie moko te. Ya mosala ya bapolisi. Bon, déontologie eza te. Je te dis, bakokanga motu, bakoya boye, bakanga motu, moto akimi, akoti na lopango, balandi ye, akoti na ndako, balandi ye, akoti na chambre, balandi ye, babimisi ye, bake na ye. Est-ce que vous pouvez imaginer ça? C'est très grave. Dernièrement, il y a eu un membre, un combattant, un membre na biso moko, bakangi ye, notre secrétaire, bakangi ye na rond-point Ngaba, babotoli ye téléphone. La police. Babotoli ye mbongo. Ntango azolanda, bozongiselanga telefone nanga, base permettre babeta ye. Nous avons dit aller saisir comment on appelle ça, auditorat militaire. Il faut bazala poursuivi na justice, parce que trop, c'est trop. Moi, je m'adresse à l'autorité de la police, le GPM, maître Peter Kazadi. Excellence, vraiment, okila biso solution mpona basoldat, surtout unité GMI. Bazodéranger à tout moment bana ya commune ya Makala. Baarrestation arbitraire, koextorquer babiens ya population, kobeta bato, bakozwa moto, bakangi yo boye. D'ailleurs, ntango bakomema na basciat wana, ils n'ont même pas le temps ya koattendre yo sur PV. Donc mpona bango, l'agenda caché, c'est quoi? So bakangi yo, bakie na yo na siat, amende combien? 200 000, 150 000, 100 000. Soki bafuti, balibérer yo. Mais na Makala, olie kokima bapolicier, olie kokima bakuluna, kima bapolicier. Oui, mais vomi kutu okutani na kuluna, bokosolola, oza na mwa moke, libérer biso, libérer bango, kei. Mais policier te, je vous dis. Surtout biso toza na terrain na Makala, il y a des choses qui se passent. L'avant-hier, j'ai sillonné na basciat. En plus, nayebi te, nayebi te, yango naoloba déontologie ya mosalaki policier, est ce que bazwa yango? Est ce que bazwaka morale ou pas, hein? Toyebi quand même que soldat, un policier, c'est une personne à qui il faut donner le moral à tout moment. Ndenge basalaka baparade na bango wana, bazopesa bango baleçon, bainstruction, comment opérer. Nayebi te, nakie na sous-ciat moko, le policier là me dit que bango baza na zone d'opération te. C'est-à-dire policier ya Bumbu akoya mpe na Makala, akangi moto, ake na ye na Bumbu. Nayebi, mais ça, c'est quoi ça, hein? Ça, c'est quoi? On ne comprend plus rien. Bakangi mutu avant-hier na 22 heures le matin, bayebisa ngo: "Honorable, bakangi monsieur Daniel." On a sillonné na basous-ciat nyonso, totikali omona ye te. Finalement, wana ekomi enlèvement. Bokangi moto azosomba lipa na coin, akota kaka à 2 mètres ya porte na bango, porte, bakangi ye. Non, navandaka awa, pas question. Mema ye kuna akende na ye. Je ne sais pas. Avec cette allure, où est-ce que nous allons avec ce comportement ya la police? Yango toza ko interpeller ba ba bakonzi ya la police, les generaux, les responsables ya ba unites, bomeka un peu kopesa mateya, donner des leçons na la police, ils doivent agir avec tout professionnalisme. Soki bokangi mutu ayibi te, soki aza kuluna, je l'ai toujours declare, nous tous nous nous luttons contre les kuluna, soki bokangi kuluna oui bokende na ye. Ça va merci papa Blaise na biyano na yo dejà nayoki bon esa pe souci mais comme toya toza baleki nzela choix eza te topesa nde kaka mokomba epa na bino bino bato bokende liboso kuna bomeka nanu kolobela biso mpona la police nga moko oyo moto naloba na bino la police baboteli nga saki nyonso ya biloko. Ah bon? Oui. Na ba materiel nionso eza na kati. Ekenda soki okende meme ata H ayebisa yo. La police soki bafutisa biso biso mikanda nini nayebi na nga te. Naza carte na nga te, nalakisi carte. Et puis nazo filmer pe na nzela te nini te nazoleka na nga na trépied na maboko. Oh là là. Bakangi nga. Saki pe emonana micro ebungi, carte memoire ebungi. Bakomi kopesa nga appareil moko, appareil mosusu eke na yango. Bakonzi ya mboka bo bosimba la police mwa ndambo na matoyi, mabe eza makasi. Oui merci mwana mboka, tozo kende dejà na suka ya emission na biso. Toyoki souci na yo, lelo soki ozui ovanda kaka na makala. Oko envier commune mosusu te, Gombe te, Limete te, Makapagne, eza na kama na makala. Te vision ekoya sima ke olongwa okende bisika wana te? Bon vision ekoki koya parce que na vie il ya il ya des postes oyo eza ke mutu soki a acceder dans un certain poste il ya meme il est contraint akende ovanda place moko oyo eza plus securisant wana ezalaka ba contraite ba contraite ya ba poste par exemple mutu soki akomi ministre eza pasi avanda susu na makala oui bien sur ba lieu de reference na makala il faut ezala soit il ya un endroit ba bureau eza oyo eza ke ndeko Blaise ayaka wana regulierement donc soki olingi omona ye bureau naye ezalaka wana siège naye ezalaka wana mais ezalaka des fois pona ko securiser mutu mutu soki akomi mokonzi à un certain niveau esenga ke il ya des maisons officielles oyo bakozwela yo okende ovanda par exemple na Gombe okende par exemple na Limete mais le fait ya kokima ndenge ba misusu pe tomonaka ke akimi amonanaka meme na makala te ayaka te azeli après 5 ans vote campagne electorale ale aye aye susu nini bapesa ye ba voix yango omoni bana makala cette fois ci vote oyo papa Elie ezalaki vote moko ya sanction ya sanction ba sanctionne batu ebele na makala il ya un monsieur oyo azwa commune ya makala en otage depuis 2006 2011 2018 kaka ye mutu abimaka sikoyo na na 2023 oyo aye susu Aye kotia lisusu. Bapesa ye susu ba voix. C'est comme si aza na monopole ya deputation ya makala. Na siège ya makala eza apanage na ye, ye kaka il faut azwaka yango. Tozoloba yango que meme le president de la republique aspire au changement. Aza na besoin ya renouvellement ya classe politique. Il faut un vent nouveau eya, il faut des jeunes, des intellectuels baya pour assumer valablement la relève na Republique democratique du Congo. Mais soki eza ke ba vieux na biso, il ya des vieux hein, pour ne pas citer leur nom, eza na ba vieux oyo basala depuis epoque ya Mobutu, omona azalaka ministre, azalaka kaka ministre, Aleki na Mobutu, aye na Mzee Laurent Desire Kabila, aye na na Joseph Kabila, na Fatshi Beton pe aza kaka wana finalement. Kaka yo. Ba intellectuels mosusu baza te, ba yo nde oza super intelligent. Yo nde oza indispensable. Donc yo soki oza te, rien ne va fonctionner. Wana nde tomona Fatshi aye na système ya katakata. Oui, système ya, ya katakata kutu te. Mais kaka ba vieux wana, yango tozoloba ti. Mpe pasika ezoya. Hein, soki tozwi mutu neti Gentiny Ngobila, qu'est-ce qu'il manque? Gentiny Ngobila soki aza millionnaire te, il doit être un milliardaire. Alors? Il a beaucoup d'argent. Mais pourquoi oko tricher? Oko tricher face ya. Olingaka nanu koyebisa bana mboka ba machine yango bazuaki yango ndenge nini? Bon. Machine ekoma ya ye. Ekomi awa nde bazui to machine eza na nzela balandi yango kuna nde bake kozua. Place wana batu ebele bazozua kaka bayibi machine bayibi mais ndenge machine ekomaki epa na bango. Ndeko Kadima nga nazo pesa ye longonia. Ba president ya ba ceni baleki mais cette fois ci nous avons un president ya ceni oyo aza clairevoyant, oyo aza très prudent. Ayebi ko contourner fraude, a contourner tricherie. Comment? Eza pratique moko ebandi kosalama depuis ba machines à voter, depuis tokomi il y a des elections ya ya kala oyo to votaka na ba ba billets, ba bulletins, ba bulletins, il y avait des bulletins de vote mais avec des machines, le système electronique ezo faciliter tricherie makasi. Eza ba pratiques moko oyo ba bandaki dejà kosala, ba mesana nango dejà, ba machines eye mutu aza nango na ndeti boye na salon boye ba machines eza wana, il y a des videos pareil hein, oyo eza ke bazo voter kaka candidat moko pa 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 1000 voix, 4000, 5000 voix, ezali machine moko eza na capacite ya 750 voix, soki mutu aza na 4 machines aza dejà na 3000 voix. Alors le president Kadima ayant compris cela, il fallait contourner ça. C'est pour cela il a parle de GPRS oyo batiaki. Bapeli yo okozwa ba machine boye oyebi te que GPRS eza wana or que bazo reperer yo nionso ozosala wana. Mais comment ils ont surpris comment ils sont surpris les tricheurs là? Bazwaki ba machine mais bango moko ba comprendre te que Comment ba detecter bango? Ba machines wana ewuti ailleurs. Source de revenu ya bato oyo ba detenir ba machines d'une manière illicite, bon wana je ne le maitrise pas mais ekoki kozala entre autres soit bazwi yango mpe à l'exterieur du pays, c'est une probabilite, soit toujours ici na mboka à travers les agents ya ceni. Nga nayoki, j'ai un temoignage d'un candidat oyo alobi que ye batu ya ceni nde bayaki ko proposer ye machine bango moko. Batekela ye? Oui, ba proposer ye, toza na ba machine oyo eza que tozo teka soki okoki osomba na ba bulletins de vote. Kaka na oyo eyaki wana mosusu etikali na depot. Oui, kotikala kutu te parce que ba machine tango eye Il ya il ya un lot il ya un lot de de machines oyo eza eye tango eye les machines sont gerees il ya des techniciens oyo baza na gestion ya ba machines eza na ba entrepot là bas il ya une organisation bato oyo bakobimisa ba machines wana mais faut bazala kaka bato ya sillage wana c'est pour cela nous disons que Il y a toute une ribambelle de gens oyo il faut ba ba poursuivre meme les agents ya ya ceni il y a beaucoup qui sont coupables il faut balandela bango surtout bato oyo bazalaki na ba entrepot là où on logeait les ma les machines là où les les machines étaient stockées il faut ba justifier comment ba machines se retrouver pa bato oui évidemment Evidemment. Mais ça va mwana mboka tozo pusana toujours ka na suka ya emission na biso mais toza motuna moko elingaki eleka biso mais tozongi mwa moke pona kotuna yango na ba parti nionso parti politique nionso parti nini omoni ke te ba depute ba bimi? Ah mais question wana eza claire Soki na bengi meme ata ba mama oyo ba tekaka makala na coin awa soki to bimi kaka mama oyo omoni azo teka makala wana soki to tuni ye ako yebisa yo reponse eza moko ako yebisa yo que c'est l'udps. Akoyebi biso eloko moko, c'est l'UDPS. Bango bato baprépare makambo élection, bamachine. Non, mais même sur terrain, soki tozwi ndeti na Funa, vraiment nécessaire félicitation na PCA ya OGFM, le président Amis Makutano, excellence, nos sincères félicitations. Aza premier na Funa, abeti bavoix oyo azwi ezopermettre ye par rapport ya seuil, akobenda même deux députés susu ya UDPS, abendi bango. Moi-même qui vous parle, nazoyebi biso, même nga ntango nazosala campagne na ngai, la facilité que j'avais, c'était quoi? Oyo mokonzi ya mboka aréalisé na commune ya Makala, la route Elengesa, la route Kikwiti. Lelo na Makala, soki oza na courant, ozwi Transco ti Victoire, tu ne payes que 500 francs. Eza baréalisation moko, baexploit moko boye oyo epataki bahabitant ya Makala. Eloko nanu bamona te, nzela na Makala ezalaka te, une route asphaltée. Alors oui, ebele. Partant d'abord na eloko oyo papa na biso asali, mokonzi ya mboka, baréalisation oyo asali sikoyo impacté sur succès ou soit sur baélection ya bacandidat nyonso ya UDPS. Et je vous dis, ndeti nga na Makala awa, nayebi te, naza na concurrent te. Nga nazalaki visé par tout le monde. Baotala candidat UDPS, candidat UDPS. Eza na bato bazobanda olinga bazwa koapproche équipe na nga, bayeba baaction nini bozodirigente, campagne na bino elekela ndenge nini. Nazalaki unité de mesure. Moto nyonso alingaki asecompare na nga, alandela nga, ayeba ndenge nini naza koopérer. Donc tozalaki na facilité na terrain parce que il y a un travail qui était déjà bien fait par le président de la République. Parce que biso ntango toyei, susu batalaka oyo candidat ya UDPS, mpe moto nyonso, la population congolaise azalaki na souci. Atali mokonzi ya mboka ndenge adirige quinquennat liboso sans majorité, batali sikoyo bonne foi oyo mokonzi aza nango, balobi non, il faut topesa ye majorité. Yango moni badéputé ya UDPS bavote bango ebele. Yango moni ke même na batentative ya vote, omona ke partout omona ke UDPS bazoganye. Même baliste oyo CENI apubliaki, baparti oyo ekokisi seuil, UDPS aza premier parti. Même na provincial, ndeko Eli, na provincial, je vous assure que souci biso na UDPS, ntango baza koaligner biso comme les candidats députés provinciaux, il y avait une consigne oyo ezalaki donnée, il y avait des objectifs qui étaient assignés. Bayebi soki ndenge oza wana, tu as la mission de rafler les sièges. Ndeti nga, ndeko Blaise, il faut rafler les sièges de la commune de Makala au profit de ton parti UDPS qui aspire à voir le gouverneur de son obédience, gouverneur ya ville de Kinshasa. Cette fois-ci, il faut auta na UDPS parce que la majorité na parmi les provinciaux na ville ya Kinshasa eza bacandidat ya UDPS. Soki tokei na Matete, il y a un candidat potentiel ya UDPS oyo abeti bango ya Banza Mwana Nene. Soki tokei na Lemba, omona badani Marlo babeti. Excellence Peter Kazadi arafle siège ya provincial na Lemba, arafle susu na Mont Amba. Le secrétaire général Augustin Kabouya, le secrétaire général Mwanabut, notre général ya UDPS, il est le champion na Mont Amba, abeti bango na Mont Amba. Omona kaka Augustin Kabuya, Peter Kazadi. Non, non, wana wana eza badongolo miso. Omoni motu ntango bakangi ye, alobi nga na kokufa nga moko te. Il commence maintenant, bakomi komonter sikoyo bamensonge moko de toute pièce mpo basalir mpe bakonzi ya UDPS. Non, nayebi biso, biso facilité ezalaki déjà parce que notre papa avait déjà baliser le chemin pour nous. Biso tango toye, c'était juste pour enfoncer les clous. C'est ça. Pour parachever seulement. Oui, merci ndeko Blaise. Tokomi déjà na suka émission na biso, mais tokosukisa na biso bongo te. Est-ce oyebi mwa lisolo moko ezoleka 2 jours ya réunion ezalaki le 4? Le 4, bon, tolandi yango kaka na bainfo, tolandi ndeko Sango Israël Mutombo. To journaliste oyo alalaka pongi te, asalaka baeffort nyonso ayeba nini ezoleka na kati. Voilà. C'est ça. Vraiment, si c'est vrai, coup de chapeau à lui. Aza vraiment un journaliste d'investigation de terrain. Azopesa loboko na mese, hein. Oui. Aza bapreuve. Balobi ndeko Eli, mai eninganaka pamba te, hein. Wana bakoko nde balobango. Pour bayeba comment nous pouvons dévier le complot de l'ennemi. Ça, ce n'est pas une prophétie, ezali stratégie oyo bato basali pour que badéstabiliser mboka. Une grande réunion esalamaki le 4, esalami awa na Gombe na Sepas. Basali réunion wana, nayebi bato baparticipe na kati ya réunion. Il y a eu trois leaders politiques bazali awa sur place, babimi nano te, misusu baza libanda, mais bazalaki représenté na bato na bango. Ils ont pris part dans cette réunion, badiscuter comment bakoki kosala baaction ya makasi sur terrain oyo ekoki kosusciter désordre na kati ya mboka. Nazopese bamo makambo oyo nazoloba et je sais de quoi je parle. Basali réunion na bango, baye koconstater ke kobimisa bato na balabala ezali très difficile pour des raisons X ou Y. Est-ce que eza problème ya stratégie? Parce que mbongo bazangi te, mbongo baza nango, mais kobimisa bato na balabala ezozala très difficile na contexte oyo toza nango lelo. Balingi badéclarer férié na mboka ou jour, ville morte, toloba ville morte. Balingi batya ville morte na mboka, mais place wana mpe baétudie na kati ya réunion yango ke par rapport ya ville morte ekoki kozala mpe difficile. Eza impossible te, mais réussite nango eza faible pourcentage. Nayebi bakombo ya bato baparticipaki na, nazoloba biloko ezali vérifiable, bakombo ya bato baprenaki part na kati ya réunion wana. Esalamaki na Sepas awa na Gombe, esalamaki le 4 janvier. Basali réunion na bango. Quelle est la dernière stratégie bazwi? Badécider baboma bato. Bakoboma ndenge nini? Les 17, les 18 na les 19, 3 jours, il faut baservice basurveiller. Ce que je suis en train de dire, je ne blague pas, je ne fais pas la chorale ici, je suis sérieux dans ce que je suis en train de dire. Eza ndoto te, c'est une réalité. La réunion a eu lieu les 4 na Sepas, na Sepas awa, 17, 18, 19. Balingi basala une opération ya sabotage ya koboma bato entre 2 heures, 3 heures à 4 heures du matin, mpo to banomona bibembe na bacoin. Bolamuki na ntongo, bomoni ebembe, bato babanda kobanga kobima. Les 16, les 17, les 18, les 19. Interprétez, dites tout ce que vous voulez, nayebi makambo naza koloba. Je connais les noms des personnes, peu importe taille, tout ce qu'ils font, ils sont, moi, ça m'est égal. Ce que je vous dis, je suis sérieux, ce sont des informations vérifiables. Et si les services m'invitent, je donnerai les noms des personnes. Bakoko na biso bazalaki bagrand philosophe, bazalaki bato ya mayele. Mai eninganaka pamba te, seke mwa eloko moko ekwei wana. Oyo alobi wana, moi j'interpelle nos services de sécurité, bazwa yango à la légère te. Information, ntango bozwa yango, banégligera yango te. Ben, il ne faut pas aussi l'accepter directement sans investigation, sans vérifier yango. C'est ça. Mais eza fuite moko d'information oyo ebimi wana. Sur le plan sécuritaire, il faut ba se mettre déjà au travail, baluka déjà les complots qui complotent, baauteur baza banani. Et surtout que soki olandi na message na ye, il était bien précis, bien précis. Azoloba que non, je connais même les participants, ceux qui ont participé, ceux qui étaient comment dirais-je, Oyo bazalaki remplacer, hein, bazalaki representer. Eh, ba, ba, bayi mboka ya oyo bazalaki na bango bazalaki te, mais batindi batindami ba representant na bango, batindami na bango, ayebi mpe ayebi bango. Oui, mais c'est quelqu'un qui peut fournir assez d'informations na mboka. Il faut service de sécurité bayoka ye, apesa les amples détails mpona to arrêter hémorragie wana. Oyebi ke le 20, biso nyonso tokose mobiliser comme un seul homme, tokozala na stade, place mokonzi ya mboka akoprêter serment pour la deuxième fois. Alors souci na biso eza ke les mesures sécuritaires ezala vraiment au zénith, hein? Toboyi mabe eya na mboka. Mboka na biso ezodécoller, toboyi, toboyi susu rébellion, o insécurité. Non, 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 eza choix. Quinquennat na ye ntango esili, il a réellement organisé des élections oyo bato ebele bapesaki chance te, bato ebele bandimaki te. Oui, baélection ti esalami mpe lelo bato bazokamwa. Alors il a encore 5 ans oyo akosala. Soki 5 ans na ye ekoki, alobango déjà, soki asali deux mandat na ye, dauphin na ye akoya, dauphin na ye akoya. Bon, wana nde je ne saurais pas kodévoiler. Ça va, merci bandeko. Na émission mosusu ya mbala nsima tokodévelopper ebele. Toza na mwana mboka Jean-Marc, aza na prison, mais tozoyoka ata kosikosi te. Wana eza biloko tobundeli bino, eza ebele, mais toboyi tobuka ye liboso ya ke comme bapublier nano te. Soki kaka bapublier kaka, tokozongela lisusu a na Makala to tokolanda ye na Gombe, place oyo tokende kosala mwa moko, mwa mibale, tosala échange na bandeko nyonso tokozala na bango wana. Merci na papa Michel Chako depuis Canada et mama Julie Chako, mama Atoanette Dembo, mama oyo azalaka na souci ya bato, mama Dorcas, mama oyo aboya makelele, alobi pape Elise ma somba micro ya bien. Merci mama, en tout cas Nzambe alola abakisela ye. Nayebi ya deuxième micro oyo ya bien lisusu ya koleka oyo ezouta à partir ya Canada epa mama Dorcas. Mama Dorcas, napesi yo mbote ebele, mama Dorcas. Azala na ONG na ye na niveau ya omoni na Debonhomme. Oui, Debonhomme, 35 rue. Te, eza ko esika Shekina mwa moke omoni. Ah, ok. Esikali na nani, église ya Shekina ezala liboso, osali mwa moke, bureau na ye eza wana. Ata koza na eloko moko, elamba moko omoniki ete moye nalata yango lisusu eza te, okoki kotika kuna. Eza orphelinat? Ah, ONG. ONG na ye. Ye asungaka bamama oyo bakufela mibali, bana bitiki. Très bien. Donc, mais na minute oyo nde toloba bo aza ya Canada mpona libota na ye mobimba. Siko esengelaki kaka olaka mama Dorcas. Mama Dorcas, vraiment nayebi ke mosala ozosala eza na mapamboli mingi, parce que même Nzambe ye moko alobi ke azali Nzambe ya bamama oyo bakufela mibali, bana oyo bakufela baboti. Alors même ngai, mama Dorcas, secret na ngai nalobi yango na émission, ngai nakangamaki mingi na bamama wana, bamama oyo baza délaissé, mobali aza te, bamama veuve. Nakangamaki na bango, bango nde basali nga mabolongo na bango ezalaki na se jour et nuit, bazosambela: "Nzambe, sunga papa Blaise abima député." Eza neti mama Dorcas, Nzambe asala biso grâce, ntango tokokoma, on n'hésitera pas avec papa Eli toya totala bandeko baza kuna. Tokomi déjà na suka ya émission na biso. Biso na bino tomonani na mbala. Mais mot de la fin opesi nga te. Pardon, mpe tolobini déjà na mosusu eza te. Honorable, rapidement. Bambote nyonso natikeli ye caméra. Oui, mpona mot de la fin, premièrement merci, merci mingi na papa Eli na équipe ni mobimba, ndenge base déplacer baye ti na ndako mpo nazwa opportunité oyo ya kos'exprimer devant la population congolaise oyo baza na mboka mpe na baoyo baza libanda. Napesi bino mbote mingi. Nyonso tozosala parce que nous avons l'amour du pays. Mboka oyo ekende likolo likolo. Pona bana Makala precisement, nazo pesa bino c'est un message d'espoir. Donc place mwana Makala nionso azali oyo azolanda emission oyo, boyeba yango que siège ya Makala appartient à Kiafuka Mavinga Blaise. Tozozwa yango parce que nous avons une grande mission oyo tondimi. Nga nazui mokumba ya Makala na memi yango na mutu, il faut na defendre la commune de Makala, ba nzela ekota, mayi ekota, courant ekota, securite ekota na Makala, tokoma pe na ba ecole moko moderne na Makala, tokoma pe na ba infrastructure moko moderne na commune ya Makala. Vraiment napesi bino mbote mingi, je je salue Le secretaire general de l'udps monsieur Augustin Kabuya, je salue la section udps Makala, ligue des jeunes de l'udps, boza tellement ebele mais je salue tout Papa le monde. Michel Chako depuis Canada. Papa Michel Chako depuis Canada, je vous salue. Nayebi ke tokomonana donc après ba publication awa tango nakoya Canada je pense que tokomonana en live. Aza moto ya Fatshi? Ah papa Michel tango natie boye yo moko comprendre que 2 zero donc le 20 nayebi que tokozala na papa Elie na stade place mokonzi ya mboka ako preter serment donc 5 ans oyo eza eza 5 ans moko ya Tokobenga yango 5 ans de grande realisation, eza 5 ans oyo ekomema Republique democratique du Congo.